le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Mbote na bino banso balengami kati na kolope balandi ya émission La Gloire du Ciel oyo ezali émission na bino. Émission ezali kozala parce que bino boza kolanda yango tosepeli mingi kokutana na bino lisusu na poka ya lelo pe sengo na biso eza makasi na koyeba yete boza kolanda biso pe bobengaka biso kotunaka biso mituna wana nde eza kopermettre biso toyeba yete bozali kolanda émission ngo na lolenge esengeli. Émission pe makomi oyo toza kotanga ezali mpona kotalisa yo lolenge nini okoki kotambola na kati ya nkolo yo moto ozala na mokili. Ezali émission chrétienne eza kolobela makambo matali avenir ya moklisto na kati ya nkolo. Toyebi yete awa na sa mokili tozali baleki nzela nde makambo na bandaki kotalisa bino. Nakolinga olanda progression malamu ya makambo toza kosolola po ye permettre yo oyeba nini toza koloba tobandelaki wapi pe tozokende wapi. Soki ozongi mo moke na nsima okotala yete tobandaki koloba makambo matali ndenge biso bana na Nzambe na baye oyo nyonso wana bayeba Nzambe te esengeli batambola awa baza nanu na temps ngonga eza nanu bayeba kobongisa bomoi na bango awa na se po bayeba kokutana na nkolo. Nsima na makambo yango tobandaki kolobela makambo matali boye ya nkolo Yesu Kristo kokamata basantu pe ekelezia na ye oyo ye alobaki ke bisika eza ebele na ndako ya tata nakei kobongisela bino yango ntango na kosilisa kobongisa na kozonga kokamata bino yango. Tolekaki kotanga Apocalypse tobanda na ebandeli ya chapitre ya liboso ya yambo tino toza kokoba kasi na kokoba toza kokontinue tolobaki makambo deja ebele ba émission eza ebele tosi toleki toza na ebele tosali deja na oyo nyonso tolobe tobandaki koloba makambo matali avenir na biso kuna na epa ya tata epa na nkolo parce que tomibengi bana na Nzambe toza basante toza baye oyo tobengami na kombo ya baklisto ekozala moklisto ezali etikete ya pamba te ezali kolakisa bisika biso touti pe bisika toza kokende yango tobandaki kolobela makambo matali bomoto na biso en tant que chrétien oyo tobengi na lopoto notre citoyenneté céleste. Na makambo matali citoyenneté toza kotanga ngo na ntoma Paul aza kotalisa biso yete biso baye tondimelaki Kristo toza bantu ya mokili oyo lisusu te tobengami bana ya tata bana ya Nzambe. Mokonzi na biso oyo topesa mitema na biso azali oyo aza mokonzi ya mboka na biso toza lisusu bantu ya mboka ya mokili oyo te. Esengeli totambola na lolenge elongo bani po toyebi ete toza lisusu ya mokili te. Yango wana ntoma Paul aza kotalisa biso na mokanda ya Romain totangaki yango Romain chapitre 12 kobandela na premier verset aza koloba boye aza koexhorte aza kolendisa biso baye oyo bapesa mitema na bango na nkolo
alobi na biso boye naza kolendisa bino bandeko kati ya Kristo boyeba komibonza kobonza bomoi na bino mpe nzoto na bino na nkolo lokola sacrifice tino offrande boza kosala mpo boyeba kotambola na lolenge elongo bani nakokita aza koloba oyeba te ne vous conformez pas au siècle présent kotambola lokola bantu ya mokili oyo te bomitika mokili oyo tozali kovivre ekonza bino te mpo boza lisusu bantu ya mokili wana te lokola toza lisusu bantu ya mokili wana te esengeli ososola ye te soko komi mwana nzambe c'est-à-dire ondimeli Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi oza lisusu muntu ya royaume de ténèbres te na koleka naza koyebisa bino ye te il existe des royaumes dans ce monde royaume des ténèbres où ezali royaume du monde royaume de Satan yango wana babengaka ye le prince du royaume de ce monde le prince de ce monde c'est Satan. Tandis qu'il y a un autre royaume, où ezali royaume ya Nzambe, ya Tata, où ye azali mokonzi na bakonzi, aza kokonza na royaume na ye, baye oyo bapesa mitema na bango na Kristo, lokola bana na ye, baza ba citoyen ya royaume ya Nzambe. Ezali koloba boye, tango naza kolobela makambo matali ba citoyen, ou bien bon monto na biso, na nkolo, esangili oyeba. Il faut automatiquement oyeba yo oza na ngambo nini oza ya wapi oza ya royaume ya Nzambe ou bien oza ya royaume ya mokili ou bien ya ténèbres koloba te ke yo oza na mokili te tant que yo pesa bomoi na yo na Kristo te oza ya mokili bantu mosusu balobaka non mais comment soko otuni ye est-ce qu'on dimela Kristo lokola mokonzi mpo mbikisi na yo alobi mais est-ce que biso nyonso na mokili awa nani akela biso balobaka biso na ndenge wana ozokende koteya muntu liloba kotalisa ye lolenge ya kotambola na ndenge nini akoki kosala mpo akoma mwana na Nzambe aza koyanola yo na lolenge boye est-ce que Satana akela muntu biso nyonso tokelama na Nzambe soki toza bana na ye attention tokelama na ye kasi tango toye na mokili to se rebele na maye Nzambe apesa biso lokola nzela kolanda lokola to se rebelaki Bible elobi que tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu bayo nyonso baza na mokili basumukaki pe nguya la lola kembo na lola eza ya bango te kasi na bolingo ya Tata bolingo na ye likolo na biso atinda mwana na ye Kristo oye kokufa na place na biso po yete biso tozwa lobiko na kati na Kristo yango wana nasa koyebisa yo lelo olinga te toza na monde mibale eza kodirige mokili ou bien oza ya Nzambe oza na royaume ya Nzambe royaume des cieux ou bien oboyi Nzambe automatiquement oza na royaume de Satan et ozali sous l'autorité du prince de ce monde et prince de ce monde ezali Satan monto azali ko contrôler baye oyo nyonso baza na Kristo na bomoi na bango te mais soki oza na Kristo oza ya Nzambe esengeli sikoyo otambola na lolenge esengeli kolanda mibeko ya mboka oyo outi yoka ndenge Yesu aza koyebisa bantu bazali kolanda ye mpe bandimi na ye na makambo matali préoccupation bazalaki nango mpo na makambo mokili balingi bantu mosusu bazalaki kotambola baza kolinga kolia malamu bisengo bosoto kosala makambo eza kosepelisa nzoto yoka Yesu Kristo ndenge aza koyebisa bango boluka yambo bokonzi ya lola ça veut dire royaume ya Nzambe boluka bokota na ndaku ya Nzambe bokota na royaume ya Nzambe
mais bakotaka na koyoma nzambe ndenge nini na kondimela Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na biso naza kozonga mo moke na nsima na kotalisa bino makambo matali ndeko oyo tobengi na Bible Nicodème azalaki motei ya loi mibeko ya nzambe na kati ya Sanhedrin azalaki moko na balakisi ya mibeko ya nzambe kasi atikala jamais kosala expérience ya kokutana na nzambe mpe kokutana na bokonzi ya nzambe eza na bantu atako baza kotangisa mibeko ya nzambe me bayebi nzambe yango te soki position na yo eza wana nazali kolobela yo na poko ya lelo oyeba kosala effort okota na bokonzi ya nzambe mpo oyeba kotangisa makambo ndenge ezongo bani ekoki kozala otangaki classe ya Bible okei osali théologie osali makambo nyonso ndenge esengeli ozwi mpe diplôme na ndenge ozwi diplôme batie yo mpe mokambi mpe pasteur ou bien bapesi yo responsabilité songolo na kati ya eklezia na bino kasi yo moko na motema na yo oyebi ke ozali kotangisa mpo oza na connaissance ya Bible oyo otangaki na école. Ce n'est pas ça qui fait de nous enfants de Dieu. Et ça peut être pour botami moi na ya pasteur, moi na apôtre, moi na prophète, moi na docteur, moi na évangéliste que automatiquement yo koti na bokonzi alo le te. Ngana mesana ko yebisa bana na ngai naza ko tia bango liboso ko tuna bango soki ba yamba Kristo na bomo ina bango lokola mokonzi mo mbikisi na bango parce que naza ko yebisa bango yeba yete okokende kokutana na nzambe pe okota lola te parce que ozamwa na pasteur. Le salut est individuel. Soki oza kotala te na kobongisa motema na yo pe bomo ina yo koyamba Kristo na bomo ina yo lokola mokonzi mo mbikisi parce que yo ozamwa na pasteur okoli na église eza na bandeko mosusu tellement abotami na ndako ya pasteur place mosusu akende te babanda komema ina église depuis école de dimanche aza mwana moke akoli na kati ya école de dimanche asilisi aleki boyiboyi na boyi akomi mosali mpe na kati ya église. Le choix est à faire. Premièrement, on ne devient pas enfant de Dieu par héritage. Et ça c'est parce que botamina mokilisto yo pe komi mokilisto. Non, c'est une expérience personnelle. Mukolo moko na zako solo de komoko na makabu matali organisation na kati ya église. Il fallait toleka na kolekisa bango na nzela ya mariage ko consacrer mariage na bango na église na tuni ndeko parce que nous devons vérifier ce qui basali penza ba chrétien ba botami ya sika pe ba batisamaki na baptême biblique ou ezali baptême par immersion dans l'eau et ça baptême baso boire le maïté il faut au côté na mai lokola symbole à kufa na Kristo pe kopika na ye pour continuer à vivre na mokili oyo ayant dépouillé tout ce qui était du monde. Tant on a tout ninde qu'on a biso est-ce que aussi on peut savoir moi na Kristo alors bien il y a solo na sina pesa moi na Kristo bon banda période nini aux assure qu'on peut se monter na Kristo de banda mbotama na ngai na botamaki chrétien abotamaka chrétien te on devient chrétien yokanga madame alobi na ngai ki abotamaki chrétien lokola tatana ya azalaki catéchèse azalaki kotangisa mibeko na baptême tout ça abotamaki pona ya abotamaki chrétien akoli chrétien na kati église alandi catéchisme babaptiser ye d'abord na bomwana na ye baptisaki ye baptisaki ye mai na muntu. On ne baptise pas un bébé. Un bébé ne sait pas confesser la foi. Baptême ezako selama na muntu oyo ayambi Kristo azwi décision. Ya lobi na ngai banda botama na bomwana azwaki libatisi ya bomwana akoli alandi catéchisme
azwi libatisi ya mokolo pe aye kozwa confirmation aza kotambola kaka na kati église yango wana alobi ke aza mokristo banda bomwana mbotama nalingi kokorige eloko moko na mutu na yo lelo mokristo ya mbotama azalaka te toza kobotama na nzoto oyo ya masumu na baboti na biso toza kozwa epa na bango bomoi oyo eza kopermettre biso tokota na mokili toyeba kovivre na monde matériel mais lola ezali différent na mokili oyo tozali mpona kokota lola ezali kosenga mbotama mosusu yango Nikodeme molakisi ya mibeko ya nkolo atanga yango na classe wana naza kointerpele yo muntu otanga mibeko na classe esengeli ozela mokristo okende kotanga mpo o asseoir connaissance na yo na boyi te ke kotanga bible na classe eza mabe nalobi ndenge wana te ngai moko natanga mpe bible na classe me yambo nakota na ekole wana mpona kotanga bible nazalaki deja mokristo napesi bomoi na ngai na nkolo bakambi na ngai na kati ya église babandi kotambwisa ngai na enseignement mpona kokola na kondima lere baye komona ye te nazali na ministère na kati na ngai mpe nabengami baoriente ngai nakende classe mpona yeba kose prépare na kosala mosala oyo nzambe abengeli ngai yango nakendaki kotanga classe ya bible pas parce que je voulais avoir la connaissance sans être chrétien mais yambo nazalaki chrétien nandimeli Kristo naza kotambola na ye nsima na yango lere badesele ke na kati na ngai naza na ministère nabengami koteesango malamu batindi ngai na classe mpona kende koperfectionne lolenge ya kosalela ye nakende kotanga nazala na connaissance ya parole au-delà de la foi en Christ il faut alors donner sa vie au Seigneur. Alors Nicodème nakanisi atangaki yango na classe na lolenge atangaki yango asa kosala asa kotangisa mais lere amoni Yesu aye amoni ke lolenge ya kosala makambo ya Yesu ezali différent na ya ye eza différent lere amoni ke eza différent aye kopusana na ye lobi nazalaki na ndeko moko asa kobetelanga mwa lisolo ya ndenge bantu baza kotambola basali baza kosala makambo watangili ngai likambo apeteli ngai lisolo ndeko moko balobi kaza pasteur soki azwaki ser moko na kati église atiaki ezemi boye na boye me ye aza mosali aza na ndako na ye sikoyo alobi ke baye baza koloba makambo yango balobi ke bapasteur nyonso baza ndenge wana non nalingi kotalisa yo boye soki moko asali makambo bosoto pe atamboli na ndenge atamboli elingi koloba te ke basali nyonso baza ndenge wana yango oyo Nikodeme aza kokonstate différence ezali baye oyo baza ya nkolo bayebani pe baza kotambola ndenge elongobani baye oyo baza ya nkolo te bayebani me naza kotalisa bino makambo oyo mikolo nyonso oyebake okokende lola te parce que oza koteya esango malamu okokende lola te parce que oza pasteur okokende lola te parce que oza apôtre ou bishop ou évêque quelconque okokende lola parce que oza mwana na nzambe il faut savoir soki pasteur oyo aza na responsabilité atamboli na ndenge ya mabe azali modèle na yo mpo olanda ye te parce que dans cette vie il y a toujours des gens qui sont corrects et ceux qui sont dans l'église oyo constaté que kondima na yo eza kokola te parce que oza na pasteur ou bien évangéliste ou bien prophète aza kosala makambo bosoto cela n'est pas biblique. Va là où tu peux être encadré correctement et il ne faut pas toi perdre foi na yo parce que mon cambier lingoma na yo aza mon tabosoto. La Bible dit tous ceux qui pratiquent le mal hériteront l'enfer. Et nous sommes appelés à marcher dans la voie du Seigneur. Ceux qui ont péché monter maintenant en colo, il faut au bon wana, au tourner vers le Seigneur, au pesa makambuno se mabé akala au pesa ngomu Kongo.
lokola tomo pour la sako lobana biso naza kosala eloko moko na bosani oyo nyonso ezali nsima naza kokontinue marche na ngai mpo nakutana na nkolo nalingi ye oyo nyonso ezalaki ya motu ye mpo na ngai naboyi yango soki oza kokontinue na makambo ya kala na makambo ya bosoto makambo ya bindo yeba koza na nkolo te. Celui qui marche avec Dieu azali kokima mabe muntu akokoloba te kasa ensemble en même temps aza continuer kostamble na salité oyo ezalaki vi na yo akala esengeli otika yango nayebi ke ndenge naza koloba awa na ndenge tobotama lokola muntu abotama mokilisto te lokola muntu abotama mwana nzambe te ndenge tobotama muntu nyonso asumuka soki osumukaki mikolo eleki ekelelo opesi bomoi na yo na nkolo esengeli obongwana. Alors tomo mpo na so koloba na biso soyez transformé bobongwana na korenouveler makanisi na bino boyeba lolenge nini ya kotambola mpe boyeba ndenge nini ya kotala na kotambola na nkolo parce que vi oyo boza nango lelo eza oyo ya kala te. alobi lisusu na 2 Corinthiens chapitre je crois 5:17 que soki okomi ya nzambe okomi ekelamu ya sika makambo ya kala nyonso eleki ochange esengeli ochange. Soki oza kolanda ngai ndenge oza kolanda ngai na télévision na yo epai na yo yeba ye te oyo akela yo akela mpo ozala ya ye kosala makambo ya bosoto te wana naza kolobela baye oyo baza komibenga bakilisto mpo naza kokende moke moke nalobaki na bino tobandaki koloba makambo matali bomuntu na biso na royaume ya nzambe ou bien notre citoyenneté tolobi ke bomuntu na biso ezali attaché na lola tozali lisusu attaché na mokili te mpo tokontinue kotambola na bizaleli ya mokili on dirait ke yango nde vi na biso. Alors Nikodemo aza kopusana na nkolo ayebisi ye nkolo namoni ete yo eza ya solo yo ozali grand maître oza mpenza mokonzi ya solo outi epa na nzambe mpo namoni ke makambo yo ozosala eza différent na oyo biso tozosala yango sikoyo natelemi nani nanu wana est ce que yo osi okonstate nanu différence oyo ezali entre vie na yo na vie ya bana na nzambe soki osentir ke différence ezali oza kokontinue kobika na ndenge ya kala esengeli oluka aide basalisa yo ata oza mosali parce que eza na basali mosusu lolenge na bango ya kotambola eza kokumisa ngolo te mais tolingi te ozala à la base ya kobungisa bantu na kati ya ekelezi parce que nayebi ebele baboya kosambela baboya kokende na église à cause ya comportement ya bakambi na bango baza kolokola bapharisien bahypocrite lokola batombo blanchi oyo Yesu Kristo alobi babongisi libanda kati na motema na bango bambindo salite baza kokontinue kosala makambo ya bosoto na secret mais nalingi koyebisa yo ke soki ozotambola ozokomibenga mwana na nzambe eza eloko ata moko te ebombami likolo ya nkolo liboso ya nkolo oyo nyonso oza kosala ata ntango oza na molili oyo moto aza komona yo te nkolo aza komona miso ya nkolo ezomona yo basakanaka na nkolo te soki yo oza à la base ya kobungisa kondima ya baninga esengeli ose repentir parce que tant oyo oza nango continue kovivre nzambe moto apesi yo yango mpo obongisa bomoi na yo yango toza kolobela makambo toza koloba ezali mpo toyeba ye te toza ya mokili oyo te vi na biso ezali kashe kuna na lola epai ya nkolo bisika biso tozali ya royaume ya nzambe kokanisa te ke kozala mokilisto ezali kaka ya kombo kobenga na mokilisto non il faut que kombo babengi yo mokilisto ezala en harmonie na conduite pe comportement na yo soki otamboli ndenge wana te oza pembeni
soki oza kotambola ndenge wana te se koza ya Yesu te soki opesa motema na Kristo te sala lokola Nikodeme ata na butu loka mosali yebisa ye ngai na remarqué que vie na ngai ezaka ka ndenge wana natikala jamais ko se séparer na mabe bana basi église na zozwa bana basi libanda na zozwa bosoto na sako sala senga bolimbisi kende pa muntu moko mosali nzambe asalisa yo po oyeba kozonga na nzela ya malonga oyo okoki ko salela nzambe na motema na yo moko oyo toza kolobela bino ezali kobongisa bino boyebaka ke atako boza na mokili boza na droit ya kotambola ndenge bolingi te parce que bobongwana esengeli mbongwana ezala ya solo ezala ya monoko pamba te mais ezala pe ya bizaleli normalement soki oza ko se rendre compte que oza mokiliste engagé dans l'œuvre de Dieu que oza ko continuer ko sala makambo paye nyonso baza ko sala c'est que tu as un problème et c'est que oza le problème à solo Luka aide Nikodème ndenge na uti koloba abata makite azui inde tino bisika Yesu Kristo azalaki ayebisa rabi mokonzi natali bomoi na yo namoni ya solo oza mokonzi ovutie pa nzambe yango na yepa na yo nalingi olakisa nga pe ndenge nini nakosala lokola yo na changer pe yoka réponse encore Yesu alobi na yo ya solo soki nanu obotami mbala mibale te okoki komona bokonzi ya lola te voilà la situation bisika na lingaki na mema yo ya alobi ke namoni ete makambo yo oza kosala lolenge na yo ya kobika mpe ndenge oza kosambela makambo eza kokompanye miracle wana eza na vie na nga te nalingi nazala lokola yo ya lobi ya solo na yebisi yo soki obotama mbala mibale te okoki komona bokonzi ya lola te donc makambo Kristo azali kosala ezali vie na ye na kati ya bokonzi ya nzambe yango aza koyebisa bakristo cherchez premièrement le royaume des cieux parce que soki oza na kati ya royaume vie yo okobanda komene ekozala vie ya mokili te ekozala vie ya royaume c'est comme ça que c'est différent les gens qui respectent cette parole baye oyo baza kotambola na kotosa nzambe baza kotambola basantu batika ekobo batika moyibi batika nyonso parce que bango bakomi bikelamu ya sika leur nature na bango bazwi eza nature ya sainteté nature wana ekoki kosala mabe te c'est comme ça que le mal n'est pas nommé dans yo quand tu m'appelles ndinga sakolobela bakristo moko ya Korinthe azako no bakena nasako yoka yete mbindo bosoto ezali na kati na bino na lolenge bazali koyoka même pas entendre ça dans les milliers de païens ozako yoka mokristo na kati na bino l'impureté l'impudicité est nommé même pas comme on le nomme au milieu des païens. Si tu es un chrétien, tu dois être une référence, être un modèle. Donc, le point de départ est d'être né de nouveau. De la même façon que pour nous côté na mukili oyo matériel le monde, il faut les kanambotama ya koleka na baboti na yo. Bapesio vie matérielle où ils ont permettre que oyeba ko simba oyeba ko vivre dans le monde matériel na lolenge moko wana esengeli obotama na mbotama ya lola po oyeba ko kota na monde ya likolo na royaume ya Nzambe comme citoyen du ciel. Alors na yebisa ki bino la fois passée
que tango yo ondimeli Kristo, automatiquement ta citoyenneté est transférée du royaume des ténèbres au royaume de Dieu. Tu deviens un enfant de la maison de Dieu. Et cela est déterminant pour que yo oyeba marcher ce qu'on ndenge sengeli. Naza ko insister. Si tu remarques que ça na makambo mususu oza ko bunda nango eza ko tika yote. Ezala par exemple au bongola motema effectivement au pesa motema na nkolo. Mais na ndenge ko tambola oza ko se rendre compte oza ko continuer ko sala ka makambo wana ko kakate. C'est qu'il y a un problème, il faut babonde la pona yo. Et puis ba orienter yo ndenge nini ko tambola. Et ça, tout ça, n'a pas la télévision. Mais, ce qui est un problème personnel, Togoki, Kosolola Yango, Ponaye Bisayo, et ça, même pasteur, même Bisgayo Zali, même la communauté, Soko Zamosali, Kenda Kotala, Kambiambo, l'église Nabino, si tu n'as pas confiance en eux, cherche n'importe quel homme de Dieu sérieux. Il y en a beaucoup. Qu'est-ce que je dis? Ce qu'on m'a dit que au pesa bon mo ina nkolo. Mais quand tambola zo tambola nkolo, oza ko continuer ko sala makambo ya mabe. Bosoto oza ko tigate mbindo oza na kati. Makambo wana oza ko sentir que za ko exercer makasi moko likolo na yo. Au point que, aux a la capacité à résister, c'est qu'il y a un problème. Donc, là, mon moko, a yebisingai, a salaki mabe, a songeli le sous, l'herbe a sa kutuna yo, batuni ye, pona nini, aux a ko salaboye, a le binanga na yebite, na kanisike na sa enfoute. Aux a sentir aux a enfoute, ça veut dire, on va sentir comme si c'est une force et ça ko benda yo. Ata o sali ba ve ndenge na ndenge. O sambeli no lenge nyo so ko sambeli. O koti ba jeune. D'ailleurs je te déconseille. Je te déconseille lorsque tu es dans le mal d'aller entrer en jeûne pour prier, demander la délivrance parce que toi-même tu es possédé. Tu as un esprit. Comment tu vas te délivrer? Toi-même, tu es dans une position où tu es dans le mal. Au commis libéré d'Engini. Il faut aller vers celui qui a la supériorité sur ses esprits, qui prie pour toi, il te montre comment désormais il faut marcher. N'a pas quoi insister. Et ça n'a pas de ça qu'il soit solo. Vous pouvez pas penser que vous avez un colo. Mais vous avez remarqué. C'est comme si vous avez beaucoup na iloko. Vi wana ikangama kaka na bino. Osala manso. Oui, sengeli ko sala. Osala effort. Vous allez se sentir kaka retourner vers le bas. Tu peux orienter les choses autrement. Mais quand si Yesu asoko yebisi Nicodème, ce que botami mbalami balete okoki komona bokonjalole te alors que ya linga ki asala makambo ezana kati ya bokonjalole ya lobi avant osala makambo il faut omona ngo omona oyo moko kota okoma citoyen mboka wana yango to bandaki kolobela makambo etali ki citoyen na biso ya bana nzambe to tanga ki makambo ntomo polo akomaki na mukanda ya Philippiens, où est-ce que nous avons Philippiens chapitre 3, verset 20, dans le poteau à l'obibrouille. Mais notre cité en nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Cité ezali mboka ya bantu. Bisika bavandi
yango bisika wana nde ezali kopesa bango citoyenneté. Donc soki ozamu ntu ya mboka yango okozala pe na citoyenneté ya mboka yango. Sikoyo Paul aza kobika awa na sa mokili, mais aza koyebisa baye oyo baza na ye ke ye citoyenneté na ye ezali kuna na lola, cité na ye ezali na lola. C'est que na mokili azalaki moleki nzela, azali kozala na mokili oyo na makanisi na ye ayebiki na sa ya mokili te. Yango wana kaka ntomo Paul aza kotalisa biso ke sengeli tozala transformé par le renouvellement de notre intelligence. Nakolobela bino makambo matali vision oyo toza kotambola nango. Makambo mabe yo ozosala eza kodépendre na vision yo oza nango. Soki vision na yo ya makambo ezali oyo eza kouta na nkolo, lokola ntomo Paul aza koloba tozala renouveler, to comprendre ce que nous sommes devenus, makanisi na biso eyeba koyeba yango. Tango nyonso na kolinga kosala eloko na koyeba oyo ezali interdit dans mon royaume na oyo eza permis. Eza ndenge moko tango toza kotambola na bamboka na biso oyo eza na makambo mosusu epekisami kosala oyo babengi soki osali yango osali infraction. Tango osa kotambola il faut ozala na makanisi na yo mieux organisé, mieux transformé pour y comprendre oyo epekisami na mibeko ya mboka oyo endimisami, de manière que soki okei kosala oyo epekisami automatiquement lokola makanisi na yo ezali renouvelé, mongongo ekoyebisa yo mbala moko ke kosala yango te parce que epekisami. Alors ntomo Paul alobi makambo wana alobi ke mboka na biso ezali awa na sete, mboka na biso ezali kuna na lola, bisika tozali kozela Kristo akita aya kozwa biso po azonga na biso na mboka na biso. Est-ce que na ndenge otambola d'ailleurs eza na bantu mosusu akolamuka banda tongo ti butu ekoti aza koyeba tate aza muntu ya wapi, mais oza chrétien, oza koyeba ata korendre grâce au Seigneur te, ozo tambola lokola muntu ya mokili, ozo yeba te ke na mboka ozali mokili oza passager, oza moleki nzela. Ndeko moko ayebisaki ngai parce que tozaki na ndeko na biso moko awutaki kowe brusquement abelaki te, tosutuka bayebisi biso ke ndeko na biso moko akufi. Tango toza na matanga tovandi, ndeko wana ayebisi ngai pasteur namoni esengeli na lolenge na biso kotambola tozala kaka près nayebisi me nateyaka yango mikolo nyonso ozalaka près parce que oyebi mokolo ekobenga yo te. Nayebisi omoni ndeko ayebaki pe te parce que abeli pe te. Soko bandaki kobela na situation ese dégradé okomi na condition moko kotata bakoma okoyeba ye te vi na yo ekomi okende na suka okoki kobongisa. Mais soki oyo ezwi yo ngai mbala moko paf okoyi osali crise okufi yo kozwa ta ya komibongisa ndenge nini. Kasi muntu aza na makanisi ayebi ye te awa eza mboka na ye te, kazali moleki nzela aza kozela jour après jour akende kokutana na tata na ye na mboka na ye, aza prêt te kaka parce que aza kozela liwe kokutana na ye, mais prêt pe parce que kolo Kristo pa sala koyebisa biso. Autant naza koloba makambo matali enlèvement ya église ke nkolo akoki koya na mokolo oyo biso toza kozela ye te, na mokolo oyo biso toza kosatandre yango te, autant aussi tokoki kozala pe surpris na liwa ekutani na biso. Muntu azali prêt ayebi ke mboka na ye eza kuna na lola, aza kotambola na lolenge
oyo yako mibatela parce que citoyenneté na ye ezali awote awo toza komona profondeur ya makambo Ntoma Paul azali kotangisa biso pe nalingi otyango na motema na yo naza kolobela baye oyo baza bakilisto parce que je ne cesse de vous parler de notre avenir auprès du Seigneur. Parce que ce qui émission na biso ebengami gloire du ciel, c'est-à-dire toza kotalisa biso bino kembo oyo toza nango auprès du Père. Kembo oyo toza nango na ndoko tata. Toza kobongisa motema na yo pe kobongisa fi na yo po yeba kokoma na kembo wana. Ezala kama solo tozo betela yo te, mais au vivre en gopé la réalité. Mais pour vivre en gopé la réalité, et sengeli otambola na lo lenge ya mibeko ya royaume wana. Eza yebele to bisaka bino mikolo nyonso. Pe to kolemba te koloba yango. Aussi longtemps que nzamba kopesa biso makasi, pe makoki ya koleka na télévision tokozala kolekisa yango te. Wana tozo kolekisa yango po tokokisa oyo asengi biso. Que cette bonne nouvelle du royaume soit prêchée partout. Simana yango viendra la fin. Yango tozo kote bino yango. Tokotika occasion mon côté. Lokola Ntoma Paul azoko yebisa Timothée. Prêche, insiste en temps favorable ou défavorable. Que chaque occasion, où il peut s'améliorer, et c'est l'occasion, il y a kotalisa bantu. Le lenga ya kotambola, po baye bayete, bomo ina bango sukeli awote. C'est quand même surprenant que mikolo yo nakutani na baka ya liwa ya mbalakata mingi. Mikolo yo. Au comment que mon tour abeli boye des jours bamemi on peut accueillir. Ouais accueillir. Oh quoi boy. Ça m'étonne. Je réfléchissais ce jour-là. Je disais Seigneur, qu'est-ce que tu veux nous apprendre? Mais il y a une leçon. Leçon ils ont été au moins dans ma camoisa que les capemeni na yo était yo. Ceux qui ont dit meli makambo toza kote yo te, même nature et kote yo. Nature kote yo ndenge nini. Na oyo so mona. Tango oza kotambola na ndeko. Oyo boza kotambola na ye. Bokenda kolangwa na ye. Bokenda komela na ye. Bosali boye na ye. Lobi akwei akofi akei. Il faut être yo. Yo yeba te mokili ezana suka. Maso ekoleka. Mais sengeli suka na biso ezana na présence ya Nzambe. Je crois que toza kokoma na suka émission na biso lelo. Tana biso eleki ndenge boza ko signaler ngai mais kanga eloko moko. Soki yo opesa bomo ina na Kristo. Oza ya Nzambe. Oza mokilisto. Mokilisto azali différent na oya yamba ya Kristo te. Esengeli vi na yo ezali différent na ya bapayen. Okosala makambo moko na bango te. Bango batamboli boyo po tamboli ndenge moko te. Il faut qu'il y ait la différence. Toko koba kolobela yango semaine où ils akoya. Nzambe apambola bino. Nous sommes l'église famille royale. Oui, c'est moko ya mangomba ya communauté charismatique cité des refuges. Vous allez kotala adresse na biso na écran pe numéro na téléphone soko za na bosenga ya kosolo na biso bien ko sambela na biso. Vous contactez biso tokoki ko s'approcher pe ko kutana Nzambe apambola bino. Tout ce que lui a père tout pamboli yo tout question merci.
pona mokolo elamu opesaki biso pete toyeba kozala na ensemble na bandeko oyo baza kolanda biso koleka na nzela télévision tosali oyo ebongisamaki tosala ndenge osengaki biso totiki motema ya moko na biso na maboko na yo na baye oyo balandi biso baye oyo bayeba yo nanu te simba mitema na bango tuta mitema na bango po bayeba komipesa epai na yo baye oyo baza kotambola na yo pe bazali na mwa difficulté mikakatano Nzambe sunga bango que leur volonté, leur désir de faire du bien marche avec toi, soit soutenu par toi et de les orienter au nom de Jésus-Christ. Nous t'avons prié, nous restons la vie de chacun de nous entre tes mains. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié, Père, et nous te disons Amen. Merci et à la prochaine. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, ô Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer.